Po nga aloba makambo nayebi na oloba, oyo nayebi te na oloba te. Naza wana mpona kokosela motu te. Alors, Po nga aloba makambo nayebi na oloba, oyo nayebi te na oloba te. Naza wana mpona kokosela motu te. Alors, grande sœur abi wana mama bango taluwe soki azwi mama wana wapi mpe toyebi te. En tout cas, nde kaka balobaka mai otanga ndako mai, ndako oyo mai etangaka oyeba te. Mpo nga nayebi Prince, pardon, Hardy aza petit frère ya Prince. Masolo baza nango na famille te, biso wana toyeba nanu mama oyo balakisi biso na baémission. Ntango aza natali mama ya ba ntango natali parce que ozalaki camarade na ye. Ntango natali, namoni ke mama naza mama biologique na bango. Oh, ozalaki camarade na ye. Ntango natali, namoni ke mama naza mama biologique na bango. Oh, ozalaki camarade na ye. Ntango natali, namoni ke mama naza mama biologique na bango. Oh, frère propre ya Prince Hardy Piana. Hardy Piana, oui, aza petit frère ya Prince, donc son frère vraiment biologique, tata moko mama moko. Ok. Alors, bon, Omer alambela bino après tout. Mama Prince nayebi ye, ayebi nga. Prince amasanga nde nasiliki oyo. Nga ekoma na ntango mpe nayebaka Prince nalali nakolia mpe. Naza pour motu te, naza contre motu te. Nayebisa kaka message wana, nga naloba nalobango plus mingi na petit frère Hardy. Les linges sales, ça se lave en famille. S'il y a un problème, ezala mieux pour réparer yango en famille au lieu que bomema yango ntina ba ba internet, c'est pas bon. Voilà. E, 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 mama na ngai ye, fongola matoi, oyoka lisolo. Mwana Londres, mama Gisnovit ameme biso ya solution mpo na loposo ya nzoto na biso. E yo moto obeti ya batampo esala 15 a 20 ans esilaka te, mwana Londres alobi solution ezwami. Somba kaka Gisnovit, pakola na nzoto na yo. E na ismaine ya pamba, nzoto ekokoma lekeleke, pwete pwete, mwete mwete, gu balapa. Solution ezwami mpo na baposo ya nzoto na biso. E kobanga te, yo moto osala 15 a 20 ans tampo esilaka te, mikusa na nzoto, makodia, mapalata, bokono nyonso oyo etali poso ya nzoto na yo, e Gisnovit eye na solution, eye na solution. Mwana Londres aye na solution. Kobukana te, livraison nango eza partout dans le monde. Kobukana te, ndeko na ngai ye, solution ezwami. Mpo na kozwa biso eza nango facile: plus 44 74 24 025 437. Na bandeli lisusu: plus 44 74 24 025 437. Balapa. Si bafidèle téléspectateur ya Nouvelle Tendance Télévision, plaisir ezalaka toujours renouvelé. Nalobaka so botike ngai na plaisir 100, lobi to na osala émission mosusu nakomi na plaisir 250, lobi to na baka so plaisir komona bino lisusu baplaisir. Donc ebakisamaka, bakisamaka kaka ya koyeba que non, il y a des papas responsables, il y a des mamans, il y a des jeunes oyo baosala biso confiance, mpo bazozela au moins bayoka Falanu Bitodie akoyambela biso mutu nini, Falanu Bitodie akobeta lisolo nani na ngwende spécial. Mais lelo je suis honoré d'être avec l'un de nos artistes oyo basalaka, mais sikoyo nayebaka te ye makambo babeza azalaka nango te, ye kokotakota azalaka nango te, mais quand même sollicité na banzonzing. Na découvrir na 365 jours, malgré na découvrir mpe na banzonzing mo moke ebele. Aza mpe parmi bapilier ya groupe Le Réveil, hein. À l'époque, je me rappelle, so omoni na film, fo Prince Chabani azala, fo Bobo Polesha azala, fo Fabrice azala, fo Elise Salumu azala, il faut mo ba te bafigure emblématique au fait ya groupe Le Réveil. Ndeko Bobo Polesha azali. Et après un moment disparition, après nakoma omoni koke tournage moko tshubulu, omoni oke kuna tshubulu. J'aimerais bien tosola na masolo na ye, toyeba pourquoi, qu'est-ce qu'il est devenu, il fait quoi, atelemi wapi, aosala nini. Mwa moke partie privée mpe tokɔtaka par rapport ya awa eza planète ya baster, topanzaka nyonso. En fait, nalobaka toujours ki baster bakomaka transparent. Je remercie tous mes partenaires wana, namataka te, nakitaka te, ezalaka déjà Tete Yondo, ma copine privée Tete Yondo. Malgré ye andimaka moi, andimaka confinement, andimaka nyonso mpona kosala plaisir na bitodi na ye. Tete Yondo, je te remercie beaucoup, ma copine, moninga génération na nga te, comme je l'ai toujours dit. Je vois également mon vieux Matou Idole. Permettez-moi de saluer mon oncle adoré, Célé Tamakou, là où repose le cœur de ma tante. Sylvie, pourquoi pas Nana Ngabe, maman surprise, hein? Nana Ngabe, motema papa Alain, Nana Ngabe, maman surprise, clin d'œil spécial à toi, au grand saoudien Michel Linvo, le grand saoudien. Je suis avec Bobo Polecha, je m'en vais, Gédéon, je m'aimerais bien parler le même langage. Na Gédéon, héros dans l'ombre, na biso, il y a émission Planète des acteurs. Bobo Polecha, bonjour. Bonjour Falon Bitodi. Toujours costaud, bien habillé. Comment tu fais pour être comme ça au fait? Bon, on change te. Voilà, bato ebele balobaka nanga mpe bamasa nanga poto. Bon, propriété eza babotamaka nango. Bon, na mokuse kaka na bika. Et puis taille na yo, donc yo change tozalaka bo. Voilà. Donc propriété banda depuis de mwana tini na okola na ye naka bongo ti propriété wana ezolanda nga ntina kimokolo. Vraiment. Ah, siko bandeko nyonso, ah, au fait Bobo Polecha, nga na découvrir na découvrir yo na groupe Le Réveil. Je sais pas, wana parcours avant Réveil, ozalaka même na groupe Oleka Leka? Non, non. Oyo échappa biso to mosusu. Non, nga vraiment nauta directement na ndako epa na nga na ya mamo Le Réveil. Nde ezalaka bato mosusu, oui, nde ezalaka bato mosusu auti na groupe moko boye, après atamboli etamboli. Nga nanu nazala na salamaki bondumba ya groupe te. Voilà. Donc nauta na ndako mbala Le Réveil epa mama Marie-Hélène Loota, place aza na pesi mbote. Et puis kolongwa na nga mpe kuna non, nakota na groupe ya motu mosusu te. Tika boye. Navandi mpe kaka na ndako, mais naosala vie na nga en solo, carrière na nga en solo, banzonzingi. Acteur polyval, acteur indépendant en fait. Voilà, indépendant, voilà. Obwema bokota bagroupe pourquoi? Bon. Peut-être kosala groupe yo moko. Bon, omoni, kokota na groupe na kosala groupe na yo moko, basala groupe na sentiment te. Yo oyebi, ebele basala bagroupe, basuka na nzela. Ozomona, c'est pas bon. Nga, mpo na nga, kosala groupe fe eza vocation nini te pa Nzambe. Soki Nzambe alapesi nga révélation wana, en tout cas wana na kodémarrer mbala moko wana na permettre nga te. En tout cas faut na respecter Nzambe, donc faut nazalaka nde naza. Pourquoi kaka otika nonga na Le Réveil te? Qu'est-ce qui a fait kolongo? Bon, na Le Réveil, mama na ngai Ya na ya le passé. Oui, ya le passé. Le Réveil eza groupe place na uta. Yo mo oyebi kaka na groupe bato mitema mabe bazangaka te, oyo bayaka na lito ya mokonzi, omoni wana. Bon, nde eloko esalaka badépart sans yango. En tout cas nayebi te motu nini akocontredire nga na yango nde moto esalaka badépart. D'accord. Voilà. Donc bato esalama mpona yo osupporte yango te, otika nango. Te, nakosupporte te. Omoni, ntango baotya na lito ya mokonzi, d'autre part mokonzi sikoyo akoma ndenge na baparti pris moko boye, aza na baoyo alingi makasi. Yo sikoyo aolingo makasi te. Yo mpe sikoyo ntango omona a nakomi dépaysé, omonaka tina tikaka natiki na sens na sens yango en tout cas. Songo na kamwa basongisongi wana, bagroupe ezalaka pia kwa bino nyonso boza libota moko. Soki kisongisongi komo Nzambe sikoyo neti acteur boye, so sikoyo adécidaki akota so banzonzingi te, kasi tongai to perdre elombe mobali na théâtre. Est ce que bozo comprendre? Otikanga kisongisongi na bagroupe, ça n'ajoute rien du tout, surtout na bacarrière ya bandeko mingi. Alors depuis embrasser quand même un monde yango ya kozala mpe indépendant, est ce que ça paye? Oui, na vivre à l'aise, hein. Soki nazalaki à l'aise te na nga na santé ota. Oui, ozala boye banda kala. Bon, en fait oui, naza nanga à l'aise. Naza nanga à l'aise. Eza mosala Bacontrats mpe? Oui, bien sûr, naza à l'aise. Puis nazotambola nanga ndenge Nzambe aomema nga. So mpe lelo mpe Nzambe abi nanga susu ezonga Le Réveil, naozonga. Ezodépend nga, nayokelaka Nzambe. So mpe abi nanga kende na groupe ya mutu tel, nakei. Voilà, mais pour l'instant naosala carrière nanga en solo. Tu es quand même sollicité na bachaîne telle que bachaîne nini okoyebisa biso? Bachaîne ya YouTube? Non, bachaîne oyo bakoma baproducteur comme mosusu Barcelone TV, chaîne Kingandi TV, oyo déjà okendaka, basollicitako quand même otourne. Oui, naza epa ya Da Silva Bokeseni, na Bokeseni. Naza mpe na, en tout cas na bachaîne mosusu. Bon, bakomba baacteur, kasi oyo baacteur oyo babengaka nga na nzonzing neti Samba, mobali ya makolo milai. Samba abengaka ngai, Da Silva abengaka ngai, Gesho abengaka ngai. Donc voilà. Ok, il y a beaucoup des artistes oyo bazo exceller mpe na monde yango ya nzonzing, oyo basali bagroupe, bachaîne YouTube ezoyokana. Pourquoi contact eza te? Contact na ba? Na baartiste oyo neti nayebi ke Barcelone TV abengisaka mpe baartiste. Yo na joua pa Barcelone TV te? Te, non, na joua te kuna, mais soki ezaki abengi nga na oya, naboya te. Yo sollicita te? Bon, nga sikoyo wana mpena, vrai dire, na nawelisaka te. Moni nalingaka kovandi nano na kimia. Ah, babengi yo, yaka. Omoni yo, babengi yo te, owelisi, c'est pas bon. Et tomona mpe na 365 jours ya Élise, non? Okota na groupe Élise to ezalaki ka partenariat? Bon, en fait, Élise aza sœur na nga. Élise asalaka groupe na ye, abengi biso, toye. Bolongo ensemble? Ensemble ndenge comprendre te. Kasi ntango ya longo Le Réveil, yo mpe oye? Non, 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 nga longo ya liboso, bango batikala nano na Le Réveil. Oui, bango batikala nano, bawumeli mpe bazwi temps. Et après, ntango yo moko amoni ke bon, alongwa ne Le Réveil, alongwe mpe na ndenge na ye. Aye asollicite biso et puis toye, tosali masolo, tosali film. Après film wana, tozongi su na bacarrière na biso en solo. En solo, voilà. Alors place aza, napesi mbote, Elisa Lumu, mwasi ya molai, voilà. Alors Bobo Polesha, okoyebisa biso quand même analyse na yo mpona théâtre, ndenge nini ezo évolue, ndenge nini ezo évolue? Théâtre na Bobanda na batélévision, bozalaki na baCD, lelo bokoti na système ya YouTube. Mwa vitesse ya makambo yango eza ndenge? Voilà, omoni nde balobaka, monde eza koévolue na makambo ebele. Toza koleka na bachaîne et puis lelo tokomi na bachaîne ya YouTube. D'autre part, eza nango mabe te, parce que omoni, YouTube efutaka. Donc mosala, motu moko ta olinga asala mosala en vain. Donc nyonso alingaka so asali mosala et puis na suka nango eporte mwa fruit, à partir ya fruit wana nde esalaki asurvivre. Donc eza nango mabe te. YouTube mpe na makambo nango makasi noko kaka na bavie et puis na suka nango orécolte fruit. Récolter fruit. Mais bino sikoyo, bathéâtre bosali na bakala na balelo, apparemment c'est différent, mpo bagénération na bino, bato mingi na mingi ti ekomaka azwama mwasi na ye kuna na poto, mingi diaspora. Oh, esekisi yo kanangi abeti neta mosuku makolo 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 makolo, ake na ye. Mpe yo sikoyo, baningano nyonso génération bazalaka su te mingimingi, yoka otikala no awa, babengango mpe na banzonzingi mokie. Bon, en fait, omoni nga, eza mpe bien mpona question na yo. Ngai, à part théâtre, à part théâtre, je travaille quelque part. Voilà, à part théâtre, je travaille quelque part. Donc kozala na mwasi na poto eza mpe mabe te. Eza nango kaka ke so bokutani, esprit na bino ekutani, bosololi bien, bobalani, yango mabe te. Et puis vie ezaka poto te, okozwa mpe mwasi no. Bakomi ne garçon bwaki normal boye par rapport bacouleur, ozanga mwasi na poto, lokuta. Oh, esekisi yo. Te, kasi nazoloba, na répondre na question na yo. Kozwa mwasi na poto eza mabe te soki oyokani na bino bien, bobalani. Eza mpe kaka obligatoire kaka te ozala na mwasi na poto. Kokuta mpe na mwasi mosusu mpe ya Kini, bosoli na bino mpe bien, bobalani. Eza bato ya théâtre ebele babali basi ya Kini, non? Mais oui. Mais nyonso eza nango eza mabe te. Babi bino bokoma kokanga basi ya poto neti boye, dia olati, obwaka tin, obwaka mbinga mbali, mbinga zok, Claude Machala likolo nango, ochange tonalité. Donc bokoma cible na bino kodétruire bacouple na niveau ya diaspora, bokoma ozwa na kisi mpona koluka basi. En tout cas, makambo ozotuna nga wana, en tout cas nayebi yango te. Kodétruire vie ya bato, mais eza péché ti kozwa mwasi ya bato asa bala, ozwi ye, non, ça ne se fait pas. Lobo okutana mwasi ya poto, aza libre, bosololi, boyokani bien, bobalani, là c'est bien. Même Nzambe ya likolo asepelaka na mais ntango mpe koarrache mwasi na ndako ya bato, d'autre part oza na malédiction. Moi ta tobalanaka, Nzambe atiaka bapouvoir moko. Donc Nzambe ya likolo ayebi ke Bobo Mpolesha apesi dot ne na famille tel. So après wana tokende na l'état, l'état eyebi, Nzambe mpe na likolo ayebi. Ozomona yango, monaka Nzambe akitisaka bénédiction moko boye, ata difficulté eza ndeni, Nzambe apesa bino kaka mwa lipa bolia. Kozanga te. Mais ntango sikoyo Nzambe asa apesi bénédiction na couple mo songolo, Yo, yo, oyiba. Papa na nga, tozala en sérieux, eza normal te. Mama na nga, ya normal te. Bref, kaka bao basala yango, batika. Basi ya poto ya libre baza na bango. Poso bayeli bo boya tika ba couple couple. Bon, mwasi ya couple, non, c'est que mwasi yango oza ndoki. Hein, eza bien te. Oza dana mobali na yo, hein, eza na mobali na yo, loba nde na sens ke ozalaki obala, borompre na mobali no na ndenge moko ya bien, et puis voilà, osali chemin na yo, oluki mobali na obala wana, eya nango mabe te. Mais soki na borompre te, ke oke kodétruire foyer ya bato, c'est pas bon. Nga naza comprendre. C'est pas bon. Voilà. Alors, on va parler un tout petit peu. Il y a ba comédien niveau bozara na bango penza master no pena ba comédien. Na bande lisusu Gesho. Oh, ah ba ba benga ko kaka. Te, non, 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 attendez, non, non, nasisi na question. Kasi te. Lobi Gesho te. Eza kaka te ke bao babenganga. Ah, d'accord. Omoni neti Gesho, tokopelaka ne bien, tokutanaka, tozwi mpe mwa verre. Samba, tokopelaka ne bien, so tokutani, tozwi mpe mwa verre. Kilish, tosolaka ne bien, so tokutani, tomeli mwa verre. Ozwa président Bobo Manoka, place azali, napesi ye bambote. Ye kutu nao na tourna na groupe na ye te, mais tosololaka bien, tokutanaka, tomeli mwa verre. Masasa bafilme no, pourquoi bengako te? Bon, kobenga ezala likambo ya temps, eza nango pas forcément abenganga. Motu mosusu kaka kobenganga ndenge te, malingaka ndenge makasi. Ozomona, omoni, azwi président Bobo Manoka, ozwi lisusu Christian Shoga na mpe na tourna na film ne te. Dernièrement otosala film na ye na mpe na tourne te, mais tosolaka bien. Mais mokolo mpe Nzambe atouche ya bobo, oyaka tourne na film na oya kaka. Ozomona, eza ndenge. C'est un peu ça. Alors nde bandeko mosusu bakoma korégler bacompte na YouTube. Yo, analyse oyo eza nini par rapport à ça? Bon, omoni nde balobaka, bon, nayebi te. Omoni, nous les Congolais, tokaka na mwana défaut moko boye. Nga nakozala na problème na yo na ndenge toza na problème na yo. Par exemple, nga naza fautif, mpoka naya kos'excuser: "Ah, Falon Bitodi, limbisanga na mabe nasalaki, erreur, limbisanga." Eza tout un problème pour nous les Congolais en général. Yango omoni baconflit wana ekendaka tie débordé, ekoti ti na baYouTube. Non, non, or eza, c'est pas normal. Balobaka: les linges sales, ça se lave en famille. Omoni, nga azalanga souple. So naza fautif, en tout cas naoyambala mo epano wana, nasengo pardon, nasengo pardon. Ça, c'est bien, mais ozalaka trop na ndeko no Prince Chabani oyo akóma na Poto. Tomona bino su te. Ezalaki kaka nde bokabwana na groupe, olongwa mpo na ye na groupe? Non, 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 nalongwa nanga mpo na Prince Chabani te. Prince Chabani d'abord, aza masanga, tobandi na ye kala. Nano anosala théâtre te, nga mpe nosala na théâtre te. Nga nde kutu nosala mannequin na Grand Hôtel na 2001, si je me trompe pas. Toyebi bamannequin, tosala barépétition na Grand Hôtel. Mannequin, mannequin, mannequin. Ye akoti groupe ya théâtre, ezwi su mwa bane, nga mpe na ye na monde ya théâtre. Ozomona, donc tobandi lelo te, tobandi kala. Aza masana nga. Nga esalaka ake nalongwaki na nga liboso et puis ezwi temps, ye mpe aye kovoyager. Bon, c'est un peu ça. Mais bosola na bino quand même? Bon, franchement, vérité, bandaki na Poto na tosolola te. Oh, maumeli 2015, 15 ou 16, ti lelo, plus de 4. Te, bon, bandaka longwa Congo, naza na numéro ne te. Ye mpe nakanisi ye mpa na numéro na nga te, na tosolola te. Mais aza masi oyo to ya kala, ya lelo te. Kaka nde na expliquer oyo, tobanda osala bamannequin en 2001 et puis mais makambo mwa moke eningisi mwa moke Zaire. Moi, je voulais bien nasola yango na yo parce que yo ozala na ye. Talaka, obi ozalaki bamannequin avant, avant, avant makambo ya télévision kutu. Niu niu, il y a une semaine, petit frère, est ce que Hardi aza frère propre ya Prince Hardi Piana? Hardi Piana, oui, aza petit frère ya Prince, donc son frère vraiment biologique, tata moko, mama moko. Ok, alors Hardi aleki na émission, asalaki télé réalité na ndako moko eza pembeni na mai. Mama mpe azalaki wana, basalaki balie na bango ensemble. Mama alobi quand même, maloba, tout ça, tout ça, azobela et tout. Hardi mpe alobi aza na concert ya mikuwa, asalaka film moko, bapesaki ye 4000 $ na film wana, film un Nigérien moto asollicitaki. Boyoka yango quand même, hein? Bah oui, nayoka, nayoka. À l'époque, petit frère masa na bino asalaki quand même film. Oui, nayoka. Nga oyo nayebi te, nalobaka te. Oyo nayebi, naloba. Po ekoma pema neti kaka ke non, kaka mikolo mama film ebimisi mikolo yo. Tongi toyeba depuis kala, Hardi quand même asalaka film moko oyo oyokaka. Falon Bitodi, nayoka, mais namona te. D'accord, alors naocontinue so nanga na kimia nyonso na bopete. Film wana esalaki ke bapesa ye 4000 $. Bapesaki grand frère na ye Prince. Prince akenda na 4000 $ wana Turquie, lokoto lokoto lokoto, Grèce, lokota lokota, akóma na Paris, contrat, contact na ndeko na esila. Or mbongo wana faye Hardi ake kozwela yango traitement. Eyoke mwa makambo ebele ebele ekomi. Mama babimisaki na internet, eza mama na bango te, tout ça, parce que grande sœur ya Prince aleki na télévision mpona aintervenir par rapport ya mwa des discussions wana ekomi na deux familles. Mais ce qui nous a plus enfin, epesi tokomi curieuse ya koyeba, ya koluka, pardon, koyeba, grande sœur aleki, alobi mama oyo Hardi asalaki na ye émission eza mama na bango te, eza scénario na ye, azoluka buzz, akima na ye kutu ndako, tout ça, tout ça. Wana mama na bango te, kasi mama na ye avivaka bien, aza na bacondition ya bien. Yo, ntango otali yango, analyse na yo, sa toyoki, analyse na yo eza nini par rapport à ça? Bon, en vérité, nayoka barumeur. Après koyoka barumeur, nasala effort ya kolanda émission oyo Hardi asali. Nga nde kaka nalobaka, naza pour motu te, naza contre motu te. Nayebisa kaka message oyo nga naloba, nalobango plus mingi na petit frère Hardi. Les linges sales, ça se lave en famille. S'il y a un problème, ezala mieux. Boréparer yango en famille, oleki bomema yango ntina bainternet, c'est pas bon. Voilà. Alors wana par rapport à Hardy. Alors mpona sikoyo grande sœur, otanga aleki, alobi ke atraité Hardy au fait na makambo nyonso. Alobi mamba lokuta, alobi mamba lokuta, mama na bango avandaka place wana te. Yo oyebi quand même ndako wana oyo basalaki émission? Bon, nga nayebi esika Prince, il est né, grandi na commune ya Kasavubu, na Banalia, esika Prince abotama na baparent na ye biologique. Et après ekomaki temps moko, baprince bakenda na bango kofutela lupango na bango, batiatia balocataire. Mpo nga nayebi yango, mais makambo oyo, bon, place oyo mama na bango akomi sikoyo là, je sais pas. Mais quand même otala image, mama oyo balakisi na émission eza mama na bango? Po grande sœur abi wana mama bango taluwe soki azwi mama na wapi mpe toyebi te. En tout cas, nde kaka balobaka mai otanga ndako mai, ndako Ndako oyo esika mai otangaka. Etangaka oyeba te. Mpo nga nayebi Prince, pardon, Hardy aza petit frère ya Prince. Masolo baza nango na famille. Te, biso Franchement, mpe toyeba nayebi nanu mama oyo balakisi biso na baémission Ntango aza mama ya ntango natali parce que ozalaki camarade na Ntango ye. natali, namoni ke mama naza mama biologique na bango. Oh, nzela. Aza mama Pardon. biologique. Pardon, toke malembo. Tete yondo wana bapartenaire nanga mpo bazalaki bata tembe, baotia tembe mpo namoni elongi ezocorrespondre en fait. Mais grande sœur, ntango aleki, atie biso nyonso na trouble. La maman là qui était passée à l'émission avec Hardy, à sa maman biologique à Prince. Alors la grande sœur, quand elle est passée à la télé, elle a plus défendu Prince, abi que Hardy atikala obela te, Hardy atikala osala bafilm wana te, mama wana mpe ayebi esika alokoti ye te. Ntango sikoyo baémission ezalaki, émission balimusi émission na internet, nde mpesi bato nyonso trouble. Oh, émission ekeya seke mama alobaki makambo mosusu ya lokuta. Koye ndenge olobi ke mama wana mama bango te, ce qui veut dire que Prince awangani po ye atindaki la grande asala émission, badécider bawanga na mama na bango na internet. Impression ekozala nini par rapport à acte wana? Bon, omere alambela bino après tout. Mama ya Prince, nayebi ye, ayebi nga. Prince amasa nka nde nasiliki oyo. Nga ekoma na ntango mpe nayebi kaka Prince nalali nakolia mpe ozomona, mais baproblème baza na yango en famille, moi personnellement je ne sais So rien. kowanga na mama par rapport à ça nde grande sœur wana mpo oyebi ye quand même, non? Oui, nayebi ye. Ko ndenge awangani mama. Matonge. Ndenge wangani mama. Nayebi ye, tokenda mpe baanniversaire ya mwana na ye na Prince. Donc famille ya Prince bayebi nga, nga mpe nayebi quelques membres ya famille na bango. Botia biso na trouble mpo nani? Fabrice, tu connais quand même Fabrice, non? Ozalaka na ye ye azalaka mpe na Le Réveil. Oui, Fabrice asala émission moko, entre autres à défendre Prince et tout, mais kota mama azo échappé, azo échappé ndeti kaka koéchappé mabi wana eza place mama Prince avanda te. Parce que ntango omoni ke bawangani mama, mpo na ngai nayeba, omoni ke bawangani mama, impression na yo ekozala nini, soit conseil nini okopesa na Prince? Bon, ngai nde naza au milieu du village, hein? Na conseiller bango boye, surtout nazo Na moto awangani mama, ekanga oyo ewangani mama. Donc bon, nayebi te émission bawangani mama wana, nga na tele émission yango te. Grande sœur, quand elle est passée à la télé, je vais répondre pour la d'autres Voilà. fois. Grande sœur, Voilà. ntango aleki na émission. Mais émission so nga natali yango te. Nga natali kaka Ah. émission oyo Hardy basali na mama. Namoni ke Hardy wana mama ne biologique, mama Eh. ya Prince na Hardy. Mais grande sœur alobi wana mama Ya bango te. émission ya grande sœur wani mama, vérité mpe nanga natali émission ya grande sœur ya Hardy te. Oraté mpo balongolo na Kongo liziba. Natali yango te. Ko nga aloba makambo oyo nayebi na oloba, oyo nayebi te na oloba te. Naza wana mpona okosela motu te. Alors nde ekomaka mo ekoti quand même na internet ke grand frère a escroqué leki mbongo, tout ça, tout ça. Bamama akomi bafilme parce mama avandaka, tout ça, tout ça. Ya Prince atindaka eloko te. Je peux pas nako répéter parce que des fois ça fait trop mal. Yo ntango nde tokotisi bamama na kati, bato baleka na bango na télévision te, ezosala Nanga alobi vraiment ke Prince pasi. atinda eloko te. Hardy ye moto alesaka mama, tout ça. Bon, nga na olobaka, na oconseille bango nyonso mibale, soki baza na problème na famille, s'il vous plaît, que ça soit Prince Chabani, que ça soit Hardy Mpiana, s'il vous plaît, po arrêter makambo ya komema bavie ya famille na bainternaute, c'est pas bien. Bolukaka baoarrange ata likambo yango esalaki yo mpasi ndenge nini. Luka grand frère na yo, solola na ye. Grand frère so azalaki na erreur, azonga mutu akoarrange. Grand, yo mpe petit frère, soki osalaki erreur, kowelelaka te, oloba mama mabe ya ndeko na yo te. Luka grand frère, sololi grand frère mpe aluki petit frère, na kati bazwa solution. Ke bamemaka yango na bainternet, c'est pas bon. Nga mpo naza contre yango, ndenge mpenza petit frère Hardy amemaki yango na Internet, je suis vraiment contre. Ah ben, parce que soir aya komi na suka. Nga ntango nayoki barumeur wana, nasala effort, natala émission. Bon, Arbi obengi asali. ata Ardi te? Oui, nabengi ye, na reproche, nagangeli, aza petit frère. Abi bo bino bato bobenge bozo Non. bozomenace ye, bino bacamarade ya Prince. Non, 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 nga na komenace te. Ardi akoleka na émission, aolobaki nakomenace te. Aza petit moko, tokutanaka na ye, na conseillaka ye kaka courage, sala théâtre. Biso mpe tobandaka théâtre malemi malemi ti place Nzambe aomema biso, aomema biso. Ça ne sert à rien kozwa succès na neti nga. Mpo nazwa succès, nakoloba mabe ya Falon Bitodi te mpo nazwa succès? Non. Bao bautilisaka baméthode wana, c'est pas bon. Ozomona? Mosusu bamona neti eza nango buzz. Bon, que ce soit buzz ou pas, moi je sais pas, mais eloko kaka ke oyo jeune frère petit Hardi amemi makambo ya famille na bango na internet, c'est pas bon, eza vraiment mabe. Ozomona, ata problème eza, aluka frère na ye, asenga bolimbisi, baarrange yango et puis bazwa solution. Baza bana tata moko, mama moko. Ozomona sikoyo bakowelela nini oyo bakomema yango na Abi bainternet? Prince banda ojalousie, banda kala, banda ofina ye na groupe Les Réveil, ayopesa bino barole. Te, nga na Réveil, non, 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 na Réveil, nga Prince apesanga rôle na ndeni nga na Azali chef kasi. Non, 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 c'est ngai, ntango nayaki na Les Réveil, Marelene moto ando opesanga rôle, Prince te. Oh, ye ezalaki chef manzambe na bibele. Non. Seigneur. Non, non. Oh. Alobi boye, tant toyai na Le Réveil, moto azozwa décision okabola barole, c'était le présidente mama Marie Hélène. Place azali, ye nde moto anazwa motu boye boye boye, oyo oza ojouer rôle boye, kingani Prince yo kojouer rôle boye, Élise yo kojouer. Ezali Prince te, mama na ngai, nayebi te bino. Ye azalaki plus aimé mpo mama. Nalobi boye, kozala aimé ou mokonzi elobi te ke yo moto kobanda koordonner bapartage ya barole. Non, c'est pas ça, c'est pas ça. Oui, nga ntongo naye na Le Réveil, moto anopesa biso barole ezali mama Marie-Hélène. Voilà, oyo eza vraie information nazopesa. Omoni, peut-être bino mpe bachroniqueur ozala na non. retard ya information. Po Ardi alobi que Prince bandakala banda kofina ye, eyana na bainternet, alobi yango ke anda kofina ye, ajalousaki mpo aleki ye na beauté, aleki ye ta mosusu na makambu, tout ça, tout ça, et puis bando jouer barole moko bango nyonso ega aloba te bongo. C'est ce qu'il a dit au fait. Bon, nayebi te, nga longo Le Réveil mwa kala, nayebi te. Peut-être makambo mosusu eyaki koleka après nga, je sais pas. Tant Ardi ayaki na Réveil, yo mpo ozalaki quand même. Oui, nazalaki après quelque temps et puis naye kolongo. Sikoyo makambo nyonso, eloko tosalaki, tosala yango mwa moke émission spéciale parce que ekotisaki potopoto au point bakomi na kofinga mama Marele. Nani afingi mama Marelene? Azokota makambo ya famille na bango au moment bango mo bakolo famille babimiso na internet. Zela, nani afingi Marelene? Na juste bainformation mosusu nazwango epanoka. Nga molangi ya pembe nde nazalaka boye, nazalaka nango nyonso na motu na Neti neti information opesinga, nazwi yango kaka. Et puis epana. ya mo bato ta mosusu bolongwa Les Réveil, bokoma likambo na bino nyonso bokomona ete mama Marelene ezalaka nini au fait? Ah bon, neti ngai, mama Marielle place azali, en tout cas nayebi te ke ngai banda na longwe, naleki na émission, nalobi mabe na ye moko. Non, nga nasala yango te ti lelo, nga nasala yango te. Donc nalekaka des fois kutu mobali na ye ya mosusu abetaka lisolo ate Bobo Mpolege. En tout cas namoni baémission na ye, voilà, c'est bon. Zonganokasi te yaya. Moni. Ngai alobaka mabe ya motu te. Nga naloba mabe ya mama Marielene te depuis nalongwa na Réveil, mais bao bazoleka, bazolongwa après nga, bazoloba mabe. En tout cas te, c'est pas bon. Wana aza mare aboti biso, ah. Ye mutu alakisi biso, abimisi biso mpe na miso ya bato. Lelo mpe toyebani. Ozomona, so mpe naleka na Le Réveil etela biso na ngai, azala lelo Bobo Mpolesha te. Moni mwa reconnaissance, mwa minimum ya reconnaissance fe ezala, ezala bien. Voilà, analyse na yo oza nano lokola okoma indépendant mpo kuna makambo nyonso, oza na association nini? Bon, neti nga sikoyo nga nakoti na association moko te, naza trop chargé. Ah, yo oza na Christian Shoga ti oza moto ya bon Oui, moko. Je sais, je sais, mais nanu nakota na association moko te. Là vraiment naoyebi biso vérité. Nanu nakota na association moko te. Ok, alors ndeko na biso Bobo Polesha, tosepelaka na ba qu'est-ce qu'il fait que na vague pena mpo yo oza parmi bato ya bayaba na moto pena ya bato baolingisa internet na liste ndeti kaka yo likolo moko na kati moko libanda mosala kaka. Na liste wapi? Ya bato pena baopesa makambo, donc oyo baa na actualité à tout moment, aza na site oyo, aza na site oyo, aza na site oyo. Oui, kasi kaka nano toloba, namoni nga naza un peu trop chargé. À part vie na ngai ya théâtre, je travaille quelque part. Omoni, naza un peu coincé. Yango monaka emona bamo ebele ya théâtre, nazala mwa absent. C'est ça na aussi. Sens wana. Donc mpo nakende mingi na makambo ebele ebele ya théâtre, donc faut nasenga na patron na nga, place nasalaka, so apermettre nga, ah, nakei. Yango mona mpe banzonzi mosusu oyo tokutanaka kutana na omonanga des fois mpe mona mpe patron na nga abi te, c'est tôt, c'est tôt, lelo okei te, eza. Donc naza mpe na mwa difficulté moko na makambo wana, voilà. Voilà. Alors, kotala théâtre ya lelo na théâtre oyo bino bosalaki, hein? Mwa différence eza na nini? Na période biso tobanda? Oui, batravail vraiment, baœuvre au fait. Voilà, bato ya lelo, naomona ezo régner plus mingi ezali jalousie, haine. Voilà, omoni, tolingana, tozala bomoko, ezala bien, ata toza bagroupe différent, hein? Soki tozotia haine liboso na jalousie, c'est pas bon. Wana vraiment aza kodéplorer yango. Jalousie eza makasi, haine eza makasi, ezosala mwa mpasi. Na batournage mpe ça se voit. Bon, ezalaka nango mpe. Omona moto mosusu akozala misusu, peut-être nga babenga yo Falon Bitodi, nga na yo tya songisongi, ah, babenga no Falon te, ah, jouera bien te, wana mpe ezalaka zalaka. Omona mosusu moto alinga bengo adécouragé. Ozomona wana mpenza ezalaka ya nalobi mokolo kaka haine ekolongwa, tosala mosala biso nyonso bien normal. Parce que bafilm oyo bino mpe obanda ovandisa na Les Réveils, je sais pas, okotanga to mwa deux trois films oyo joua na Les Réveils oyo efrappa mpe? Ouais. Neti ya Le Roi Ndinga, Sa Majesté, hein? Sa Majesté, oui. Na Sa Majesté et puis bon, film oyo pene marquanga mingi ya Sa Majesté. Sa Majesté, ozali parmi bato bazalaki mpena na Donc, na rôle baprincipal fait. Bon, question principale te, mais film wana reportelanga bafruit ebele ya bien. Ah, Tokoyeba tel que bafruit kaka ebele ya bien. Madame? Non, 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 bafruit ebele ya bien, voilà. Obino madame nde bafruit Te, bien. Ah, mama nanga, mutu fo omie omoni, nayebi te ndenge ozolobela, c'est comme si nde mobali aza aza azodépendre na mwasi. C'est même pas relation, oui, hein, relation Neti nga moko ya bien. nadépendanga na mwasi te, nadépendanga na mwasi te. Ah, nga naliaka mpe na propre sueur na nga, voilà, nadépendanga na mwasi te. Baninga mosusu bamona neti bofinga bango, hein. Bao Non, badépendaka nafini na mutu te, nafini mutu te. Na répondre par rapport à question nao, parce que oza koaccuser mingi. Te, non, accusé ndenge Basi ya poto, basi ya poto. Na minute mama, basi nalobi na te ya poto, ya Kinshasa. Non, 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 là misamaka mbongo nalobi te. Nde yo, parce que bamingi ekóma nango kaka dépendaka na. Mais toutefois, on est avec l'artiste Polesha. En fait, je veux parler de Sa Majesté. Na totali bafilm oyo toomonaka, ozotalaka lelo na internet, différence eza bisika nini? Bon, différence mpenza, nakoloba, omoni neti na bagroupe eza na RDC, groupe na groupe baza na style na bango, baterme na bango. Différence ezaka wana. Omona groupe oyo baa na style boye, groupe oyo baa na style boye. Neti biso na Les Réveils, toyaki mingi na bastyle mingi copier banigérien. So tali film na biso, mona neti différence na banigérien, eloko ezolakisa kaka ya bacongolais, langue toloba lingala. Mais so totiaki anglais, même nigérien mo otala aosepela. Omoni, moto na moto wana bastyle na différence ezaka bastyle. Bobo, oyo olinga ojouer mingi rôle nini? Nga rôle nyonso, nga na Les Réveils na tourna barôle nyonso. Oui, na joua kutu rôle mo boye mo na vernis. Ah, film Mama wana na mpe mbinga boye, mama voilà. Hélène, ah. Na joua film wana mpe, oui, eye kutu kaka siko ntango na notanga bafilm oyo emarquanga na Les Réveils. Bon, yango mpe nalinga yango makasi. Na joua rôle ya bana vernis, naza kosouffrir makasi na mama nanga osala bilanga. Film wana mpe epesanga mpe makambo ya bien. Voilà. Donc barôle Barôle nyonso nga nakipaka, naza na imposaka rôle te. Nga topesanga rôle, osala rôle ya moto apusu, nosala ya mosala. Rôle ya mokie na monene ezalaka te. Baro mpe rôle ya PD osala no normal? Bon, nakomeka so namoki nakokóma na kosala, eza facile te. Aojouer rôle ya PD, ebele bakokoka te. Na répétition mpona bojoue PD, akokoka te, akóma te. Mais mamisu omona ba na répétition akomi, soki ezaki nakomi na ojoue. Yo mingi barôle ya kisi mpe, c'est bon, hein? Nabi nga presque barôle nyonso opesanga. Te, natuni bakisi nde, c'est bon? Ezala kisi. Mingi mingi barôle mingi ojouer? On a joué mpe barôle ya kisi, neti film oyo Elise Nengila. Na film na joué rôle ya moto ya kisi. Ah, so tali film Sepela wana nango makasi barôle yango apparemment. Bon, eza question nasepelaka yango te, mais eza moto apesi yo rôle. Ozomona, nga mpe navandaka na nga boye, neti yoyebisi nga ojoue rôle ya moto apusu, na otosaka oyo olobi, nga azalaka bongo. Oexige mpe quand même cachet? En tout cas, rien, naexigeaka cachet te. Bao babenganga, oyo babenganga même na banzonzini, baye bayebi. En tout cas, côté wana natambolaka na normal. Ocomprendre kaka conjoncture yango esengi boye, tosala quand même mosala par rapport mosala ekufa te, quoi. Voilà. Ok, merci beaucoup. Eya na acteur moko olingaka ojoue nene, ojoua na ye te? Na baacteur ya Na baacteur na biso ya Congo nini olingaka ojoue na ye, maintenant ojoua na ye te? Non, najoue. Non, occasion epesama te bojoue au fait? Neti Même scène, hein? Ah oui, neti otuni question bien. Neti président Lombe, nanga joué na ye, non, na joué na ye te. Ozwa président Sobe, nanga na joué ne, maintenant na joué. Pas maintenant. Joyeux anniversaire. Voilà. Président Sobe, place ozali, en tout cas. Malgré que c'est en retard, mais voilà. Joyeux anniversaire quand même. Président Sobe, ozwi lisusu nani lisusu? Bon, na bamadame, na basœur. Na bana basi, na bana basi. Ozwa na bango tout? Bon, tout te, mais na joie neti na si na joie na isepeshanga, na joie na ye trop. Na joie mpe na Sila Bisalu, la grande dame, la femme de valeur, place aza na biso mbote. Na joie na ye mpe, azalaka mwasi ya Devos. Film mo tosala na misusu mpe, non, tojoua mpenza te, mais so permettre ke tojoue na bango. Sans problème. Voilà, alors merci beaucoup Bobo, c'était un plaisir ya kopartage na yo même plateau. Est ce que eza na question moko olingaka bapose yo, maintenant baposa yo te? Question moko vraiment? Mpona bimisela ngo kaka makambo esila, mais soki moto wana yango okoyebisa nonga question moko olingaka bapose, maintenant baposa yo te. Bon, soki oza na question, soki otuna. Bobo, tu es marié? Non, non, je suis célibataire. Pourquoi baartiste comédien bozalaka na basi mibale? Basi mibale? Mibale, misato, mikatre, mi-5. Oh, mwana non, natika ovivre. Ekomi mpe agité apparemment. Non, non, agité te. Nga azoloba nga eza question. Pourquoi bino bastar bozala na barelation amoureuse moko te? Bon, nga na vivre na basi mibale te. Nga nakozala na vivre na motu mpona mosusu fo na nga na ye oyo tosila na nde alobi mosusu nga vivre bongo. Tu es célibataire? Oui, je suis célibataire. Sans engagement? Sans engagement, je suis libre. Yesu Masiya! Je suis libre comme l'air. Mama na ngai, en tout cas, il faut même pas mettre mon numéro dans cette émission. Jordan, il faut même pas oser parce que je sais que je serai dérangé. Nayeba tantine nde bafonctionnaire. Ntango obika libre sans engagement, baluki numéro vite fait. Yo po okosela bango makambo, okosela batantine makambo. Te, oyebaki soko célibataire, c'est bon. Mosusu, motu mosusu akoluka yo mpo kaka teke bozala mwasi na mobali. Tout à fait. Mosusu akoluka yo mpona relation moko normale, okobanda obwaki mabanga, akozala na miso na salon de coiffure na ye, ozobwaka ye na salon na ye. Et puis voilà, neti nga na barelation mosusu na poto, omona mpenza madame abengi yo: "Allo, na salon na nga moko boye, bwaka nga na mobali na nga." Nabwaki bango mpe moko mosusu mpe abenga na mobali, apasenga mpe mobali na ye, tosololi et puis lobi nango. Sans problème. Mais oui, yango natalisi oke eza barelation mosusu ezaka te koza okoma mobali na ye te. D'accord, merci beaucoup. Alors, mot de la... aza mpe libre, boyokani na bino, bobalani mpe ape mabe te, mais na biso vérité. Je te jure. Oh là là. En tout cas, sort libre et célibataire, sans engagement. Polele, polele. Donc, il est temps de venir, il est temps d'appeler, tout ça, tout ça. Voilà, la CPLI Makasi, il y a attention na bino bozo continuer ko prêter na émission na biso. Alors Bobo, mot de la fin na yo, un conseil na artiste en général, ba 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 na niveau diaspora, ba ko traiter bango pe na ba façon façon. Nde balobaka ekolo mutu moko akofingisa ekolo mobimba, mais biso nyonso toza na makambo nyonso, exception ezali. Même oke na armée, toyebi ke basoda babimaka na kasha mabe, soda babomaka, basalaka, mais eza basoda mosusu mwa mpe soda pasteur ateyaka na ye, asalaka nde bamabe te. Donc baexception ezali dans toutes les domaines. Conseil kaka na kopesa bandeko na biso ya bathéâtre, ngai Bobo Mpolesha Chikwenta Sente, nalingaka bino makasi, totambolaka bien, Nzambe akofungola banzela mpe ezala ngo normal. Na bandeko baartiste oyo bazokoma koévolue na niveau ya diaspora, okoyebisa bango nini? Parce que bango mpe bakendaka mikolo oyo mwa stabilité ekota, banyungunyungu na matoi, mambo badiaspora esila, ezali kaka awa bomi libala, asimbi kuna, babengani, basimbi, basali boye. Conseil nini okopesa baoyo nyonso baa en couple na niveau ya diaspora, na ya basi na ya mibali? Mpo ya basi ezalaka aponda boma libala, soki mosapota mosa kini comédien, comédienne akei na niveau ya diaspora, ezalaka abebisi libala awa, abebisi libala awa. Conseil nini okopesa bango? Conseil kaka napesaka bandeko na nga ya badiaspora, tosala bango mosala moko. Omoni, na makambo etali couple, libala, oyo olobaka yo avanda na libala nesaki baswana, eza lokuta. Mais koswana na bino ezala sujet ya divorce te. C'est-à-dire, problème ekozala, oarrange kaka bino moko. Yango nalobaka, mutu faka souple. Osali mabe mpe lobi: "Ah, mama na nga, pardon, nasalaki mabe na likambo tel, limbisanga." Wana papa, mama mpe so asalaki mabe: "Ah papa, limbisanga na mabe moko nasalaki, soki eversaki yo, limbisanga, totambola." Omonaki owumela. Bino boba star, bomaki star ntina bacouple. Te, petit, ocomprendre te. Te, wana mabe wana, ochange basi monde entier, donc c'est pas bon, eza bien te. Baloba biso bastar etambolaka bongo, wana balangage. Te, bastar ya bandoki nde etambolaka bongo. Soki ano ndoki te, osala biloko wana te. Keno moi moso okeke na e Te. Oyo banimero, oyebi répertoire na no. Non, non, non. Tie mbulu to tia mosusu sans problème. Non, tala, omoni na vie, hein, soki otambola na ndenge ya droiture, olele mpa Nzambe, mama, ata ozalaki na mpasi, ma omona kaka Nzambe ofongola oyo lidusu moko boye, makambo emarché. Mais so oza boye boye boye, kosuka kaka bien te. Tozala moko logique. Siko batraitaka mpe bino baartiste comédien mingi, ata osali succès, ata ozala nango, ntango okufa, omona kaka azanga lopa, abota mingi, makambo mabe na bino mingi ebima après baliwa. Osimbaka mbongo, e osalaki basuccès, na suka nango na kaka azalaka ye na mbongo te. Nzoka ezalaka nini? Manque ya gérance kaka? Bon, vraiment, bitodi wana vraiment ezodépendre na vie privée moto. Moi nde tozalaka butu. Te, bino bozanga privé, bino bokoma privé na bino ndeya bozanga. Donc ata olati chemise, toyebi ke boye bateka yango boye, osomaki yango place boye, bwa bastar na biso. Donc mais bino tout déjà ekoma yango dévoilé. Qu'est-ce qui fait que ata osalaki succès, mais ekoma na mama moko boye, zéro, rien? Bon, mama Olivier kosunga ngai, gouvernement koloba te au moment où ta mosusu osinya bacontrat, osala bavoyage, tout ça. Oui, sikoyo ndenge naloba boye na question na yo, nga oyo tokozala, tosalaka entreprise moko, tosala esika moko. Yo par exemple, eza exemple na opesa yo, par exemple, bafutako 20 $ par mois, nga bafutaka nga 10 $. Mais so yo na ndako nango komuka envie nga, omobule kutu nga aleki yo na lar. Or, en vrai dire, yo nde moto oleki nga. Mais mpo anini yo omemai bambongo no na baambiance? Ezodépendre siko nde moto azotambolela. Donc c'est une question d'organisation. Voilà, c'est ça. Oh là là, bandeko baartiste, tolinga bino tellement mingi. On fait pas ce genre d'émission mpona koyeba bavie na bino na ndenge mabe, c'est juste mpona komotiver baoyo bozoza na chance to na maboko, bokende nango ya mbangu-mbangu te. Bolanda quand même lokola bapère oyo, bapère wana baza na bamapango, bapère wana nayebisi yo neti namoni mapango ave Fredi Mbali Osomboko, ndima te, mayaka koambrie bato. Vie na nga, en tout cas, moto place oza nalingaki makasi ye mpe na joie na ye te. Obanga mbata. Wana ya Fredi, mbote. Mais wana tosolane bien, kutana ye mona bashaba, tosolola, aza na vie ya bapeti na ye. Ok. Voilà. Voilà. Moi, j'aimerais bien lancer un appel. Nga nakomi nanga manager ya Bobo Polecha. Naomi Barcelone. Baby. L'artiste est là. Qui encore? Batnis Natalaka. Et Diane Kamwanga. Je vais encore citer Fanny Massoudi, Barezi Banza. Eh, boa tellement ebele. J'aimerais bien namona ata Bobo Polecha na 7 nzonzingi mbala moko par rapport à comprendre qu'alekaki vraiment la planète des acteurs, quoi. On peut sentir bien bilenge Bobo Polecha, vous allez comprendre que c'est un artiste qui a tellement de talent, polyvalent. Donc naloba makambo na misu ni awa po bolobaka te ke tokumisaka bango ntango bazalaka te. Il est avec moi, je reconnais son savoir-faire. Donc lio mo ya bongo, mais alors badédicace na bandeko batali yo lelo. En tout cas, wana mpenza merci beaucoup mpona tozalaka mpe na bato bazosoutenir biso. Il faut tozala reconnaissant quand même na babanga nde bango balingaka. En tout cas, nazopesa bambote ebele na mare Gode Godlive na Grenoble na France. Mama Gode, place oza, ba bonjour na yo. Nazopesa mbote na pirve na nga Bejo Makima na madame na ye José Diakese, bango baka na France na Vernon. Bambote ebele na le seul et unique Mpole Polecha, le chef coutumier, le rassembleur, ye azalaka na Paris. Napesi so mbote na Dems Mwamba, ye azalaka na Allemagne. En tout cas, Dems mon grand, Nzambe apambola place ozali. Napesi mbote na Bibiche Lubaki, ye azalaka na États-Unis na Los Angeles. Bibiche Lubaki, place oza, bambote na ebele. Napesi mbote na Irma Mwanza na Dallas, toujours na États-Unis. Irma Mwanza, napesi mbote na Bébête Moko la Victoire, epaka na États-Unis, la femme sage, comme on dit, la femme sage. Na suka nango, tozopesa mbote Na le jeune millionnaire Eric Mandala Kinzenga wana ba mutu na ngai ya tongo ngai na yeba ye tango nanu aza millionnaire te Mandala Kinzenga. Loko bakisi Kinzenga seko wa mutu na kala. Le jeune millionnaire le jeune eh wana mutu na ngai tango avanda na ba beau marché asomba asombi na BMW moko boye ya bongo bongo. D'accord. Mutu na ngai napesi mbote na Jodel Maclaclone la blonde Mitoko mwana Belgique. En tout cas ba bisous na suki wana. Merci. Voilà, merci beaucoup. Ce qui m'a plus impressionné, en fait, je sais pas, ezaka ya constat na sali. Bande ko ya basi papa Bobo Pole chatangi kaka ba 001. Kaka ba 001. Ah. Voilà. Merci beaucoup. T'es na constaté kaka ba Ba 0033 na prochaine. Eza émission suka te. Okopena na émission mosusu wana. Wana ce que ça se bato ba Belgique ba France. La France. Mais Belgique otangi kaka mutu moko. Ah, la France, tout ça, tout ça. Voilà. Voilà, merci beaucoup. Je vais saluer ma partenaire na ngai nyonso, tonton Mao Maudi là, ma copine. Te naloba kombo ne bo comprendre parce que ya sololaka ndenge moko boye. Donc ye bitodi ne ne touchez pas. Donc kopusana kutu te tete yo ndo ma copine moninga ya gene. Oui, ko tete ndo sololaka bien. Oui, nayoka. Tete yo ndo nayebisi yo moninga tuna siko gesho. Tete yo ndo moninga ya génération na ngai. Malgré nayokaka kaka masolo na ye de wana sololaka bien. Wana ma vérité nayoka. Maintenant na tokutana na ye te moko mpe tokutana esanga bien. Tete ndo kosala koyo ya kini po po yazala na France. Vraiment. Ah, tete yo ndo. Mwana lemba nayebi te quoi. Mokolo koya na oyeba te. Tete yo ndo encore une fois ma copine moninga génération na nga te. Je te salue, je vois également Tcheke de Luketa. Tcheke de Luketa ya tambolaka tambola. Signala la place aux Japon. Na koloba wa Belgique mais piu Allemagne. Na koloba wa Allemagne mais piu Moscou. Donc Tcheke de Luketa, je te salue. Clin d'œil spécial à ma tante Mami Kangoudi et pourquoi pas mon vieux Sélé Tamakou. On a pena, donc je sais pas là où repose le cœur de tantine Sylvie. Nananga B, maman sociale. Nananga B depuis la France. Maman sociale, là où repose les cœurs. Kuna kopoussa na télé cœur. Ya Laura Bobo pour les châter. Les cœurs de tonton Alain. Nananga B. Voilà, je te salue. Et au grand saoudien Michel Lanvo, je te salue également. Zalaka wana par rapport à 0041, mais quand tu promets, tu réalises avec action, avec force, avec surprise. Oh, grand saoudien. En tout cas, merci beaucoup à ma partenaire. C'était juste éclaircissement par rapport ya makambo eningu ningu mwa na internet et puis tolingaki mingi tosolola na ndeko Bobo makambo na ye au fait. Et puis il a tellement bien répondu et ça lui fait plaisir. Clin d'œil spécial et encore une fois coup de chapeau à l'équipe technique. Bon rétablissement à notre coordonnateur Alain Délé. Et clin d'œil spécial encore une fois à l'équipe technique Moussala Longonia. Merci à Jordan, merci à Gédéon. On se retrouve au prochain numéro. Portez-vous bien. Nouvelle tendance, bah, programme. Yaki. Allez. Bye bye. Hey. Wow, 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 revois ma situation. Papa, hey, salabika moi, hey. Bato balobi nzambe na nga na lipongi ye. Basusu balobi nzambe na nga ke voyage. Tolonga nayebi olalaka tonimbaka te. Papa nga nayebi yo nzambe na nga oza omniprésent, yo ozali partout, eh. Posa nanga ezali opasola mapata namona bénédiction nanga en life papa, eh. Wo, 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 sala bikamwa yaya. Nasimba lipamboli nanga na tato lelonga, eh. Naumela na poste yango ezali prophétie certainement ekokokisama naumeli mpe mingi na poste sala bikamwa eh. Ekokokisama ntango nini osembola loboko eh. Wo, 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 revois ma situation yaya na ngai esala bikamwa eh. Daniel a consultaki prophétie ya Jérémie, délai ya délivrance ya bana Israël ekokaki Yahweh. Akotaki mabondeli pendant 21 jours. Dès les premiers jours eyanolaki ye. Sala bikamwa eh. Wo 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 wo, revois ma situation. Yaya eh, eh, sala bikamwa eh. Ngai mpe nakoti mabondeli mingi nakomona elembo te o. Yango nini o, sala bikamwa eh. Yoponaki Gedeon nakokangola bana Israela. Papa atiaki bilembo mpe amonaki loboko na yo. Ngai mpe natia bilembo na baveye jeune priere papa nakomona eloko te o. Sala bikamwa eh. Yango nini o, revois ma situation. Nga nalembi situation oyo nga naza na yango. Sala bikamwa Yawe, sembola loboko na yo na bomoi na nga Yesu. J'ai assez longtemps demeuré sur cette montagne. Oh, sala bikamwa eh. Oh yaya eh, revois ma situation. Yaya eh, sala bikamwa eh. Ngai mpe nakoti bajeune prière papa nalembi o. Kutu na moi nakoluka elongi na yo yawo kosala te. Naumeli mingi na poste yawe nazomona eloko te. Ele natiaki ekomi expire. Sala bikamwa eh. Yawe olobaki nazali Joseph alibota na ngai. Olobaki je serai la tête non la queue. Olobaki nakodefa te kasi nakodefisa. Obakisi tu as un plan de bonheur et non de malheur pour moi. Olobaki je serai renommé jusqu'à l'extrémité de la terre. Papa wapi yango esala bikamwa e. Maloba na yo yango nde olobaka ekokisamaka papa kokiselanga mpe na tatololonga. Yaya yeye. Oh yaya eh, revois ma situation. Yaya nango ya mobali. Ah, elomba famille na ngai. Yaya nango ye ngambe. Napesaka badime na bofronde.